Voilà, ndenge nyoko ça la crêpe na on anda ku vraiment l'anda bien oyo ber na ngana osalela na osela maki na ngaze vani na ngai après si si na ngai na kosalela bandeko zala concentré na osela farine na nga oyo baki na tsaki nyoso yango na osela ndambo tikalaki na osela le na nga concentré na sel na bandi siko na ji sa na nga na tsa côté na ji ber na nga na obanda na na ber na kiko chauffer bien na nga vraiment na kangi na tcha na micro ni na chauffer bien na nga vraiment kitoko nde na rejoa bien o na ti ko chauffer et chauffer ma cassité hein na tcha ngwa côté na juste sain na nga ipena na bongisi très propre après ko bongisa sain na nga vraiment na rejoa farine na nga farine o bagi na tcha ki ni solobi na galette yango na rosela la crêpe etika la ki po ba fiti bazato na page na nga na juste penda farine etika la ki lobi na sera galette yango etika la ki belé batu ba komeni nga otie nyonso ndeti ye mutasalela nga galette yango farine nga yango wana pwe kotia farine na kotia ze na nga na kotia maki na bandisko na maki nano na tie farine na bandi na maki bazola ksabino me bozo kotia ba commentaire buzoba bokasi bo décourager nga bo décourager nga te na tie maki na nga vraiment kitoko na ndiko balusa tao na kotia maki na ngai kitoko makasi vraiment boye na balusi na farine nde na kozwa sika na ngai ya liboso pena na tena na farine ya mibale maki ya misatu sika na yo bazolakisa bandeko boye bino bozwa kokotia ba commentaire ba buzoba ba kameonezi ba mwana kuna baosa ba biloko boye tala bazofukuye bango bino bozwa kodekwaje ma mingi sensité bana ti bana mikie voilà na kozwa mungu ananga penza na tie tangu na kotia sika na tima mungu ananga penza na bandiko balusa penza mwe kosunga to tala bino yepo komeni mutu zwa 20 omela sike bozo kokate kako ya kotia babilongi na bino wana ko commentela batu mabe na to apre na kozwa ber na ngai ndene ya kotia lisusu ona uti ko chauffer vraiment na te na ko balusa yango vraiment ensemble penza na ber na ngai na ko tourner yango kitoko makasi après ko tourner na ber nde na kozwa le na nga vraiment oyo na kozwa le na nga concentré na ko baksa le oyo yango yo okotia le na yo penza banda ko tourner tango kotia miliki na yo boye banda ko apo bando tourner tunaka yango penza tourner salela bana na ndaku sala bolia crepe mama kaka chombo na loboko voilà okozwa pena le na yo suso bakisi parce que ko koza makasi makasi te tala ninga na osaela ne koza moni ne kozaela il faut comme boye pena poto poto apo kozwa vanille na yo ti ajoute vanille o ajoute na yo vanille penza o ajoute vanille na yo o bandi ko tourner yango kitoko boye ndenge na zo tourner na vanille na yo bien boye o eza crepe spécial eza crepe ya mbangu mbangu te lokwa mutazo ki kobeta bale voilà tango ko si sama ko balusa crepe na yo tsanga kote o zwi ki kalungo pelisi moto na yo kitoko o tse ki kalungo na yo vraiment yango yo après sikoyo okozwa mwa lutu moko boye obandi kobwa kakepe na yo na kikalungu ndeka nga nazosala ne okosalela sala kaka ndenga nazosalela kolanda mutu te sutu so alakisi ne yo te baza wana baza bamilimu na bango etondi na nzoto bazoya nango mpa na ngai na osisa bino yango voilà tourne kepe na yo boye mutakolakisa oboye aza na ye te yo ozala kaka bone mpa na nga talaka nga kolanda mutu te kolanda bango te nde baza wana ba kosa pe ba page na bango bazo sala boye bazo kokateka koya kolandela via bato pa milimu etoni na nzoto ezoluka esika oke koloba obalusi crepe na one na balusi nga balusa na na maboko paske na ninga na nga kobalusa na balutu te po koya kokanga makama na balusa na maboko yango ebimi propre kitoko makasi crepe na biso yango penza obando saba crepe no boye na ndako eza bien ko depenser ba mbongo ya nyonso okotango chokola okotango nyonso olingi olie na yo alaise crepe na biso yango nazosala ebele mpona tolia vraiment na kimia nyonso nasala yango mpe na propreté nasala yango na desordre te na mbangu mbangu mpe te nazwi ta na ngai ya kotia nyonso oyo esengeli na crepe voilà crepe na biso yango nasali pende ebele bana bazozela yango nde baza na nsima mokongo na ngai awa crepe na ngai yango oyo naosala ntsungu oyo wapi emi kitoko vraiment yango oyo crepe na biso nasali ebele mpenza yango oyo rien na dire mpenza en tout cas nazosala mosala na nga kitoko yango bafiti bakomi ebele
Joa kep na yo sopa ka ngoka kaboy. Yango, sopa ngoka nina o sopa na lutu. Balusa ngon nina o tango na lutu, bwe nasa la ngon rondre bwe. Yango yo, oko zila, oko mona ngon. Ezi kate, fopenza kota la ngon tanzata. Yango kep na yo sebeli na ngon. Nasali mwa mili ki nanga na tongo penza bwe na krep. Na koli ya ngon na krofti na biso. O krofti nanga pena na kopakula na krep. Soko lingi po somi nitela na yo. Chocolat na ya Nutella penza kofti na biso ya fraise okoso banitela na yo pe opakoli chocolat na yo na crepe na yo soit otie pe kofti na yo tala crepe na ngibimi propre e bimi propre desordre te salité te ozomona ngo ke na sali crepe na nga ebele tokoy kolia ngo pe to meli mwa miliki mwa jipe okangi journée na yo. Yango penza bomoni yango anatala ni na zogumba yango na laksa penda tekniki nanga. Yango yo kitoko makasi penza rien na di penza moto. Ni moto makasi. En tout cas, krap na biso ebeli nde omoni na kotasiko yo. Kofti nanga na mekana nunga moko. Na liya nanu na mekana nunga paske za kitoko makasi kaka. Ba fiti ba sali ba fo konti na bango. Ba zo ya kolandela kaka kolandela. Eza bie bo landela po nzamba beni nga di susu po. Boze lokote. Ba lusa yango bo ibanda kolia kitoko makasi ndeko. Kitoko makasi. Jezi Kriste yaka koloba veite suka nango ba traya kie kaka. Biso toze ya nzambi. Tokutani.